Le sako pe mabenisi ebele na kombo ya Yesu Kristu o nzambe mokeli asekwisa na bawa pe avandisa na loboko ne ya mobali o likolo pe azali ko intercede mpo na biso bandimi. Mpo na mobu moye mosili kosila lelo tozali très reconnaissant pe tozali kotondo nzambe mokeli botondi mpo na mayema so asalaki mpo na biso na mobu moleki. Tozali kopesa ye merci mpo na mabenisi na ye ndenge na ndenge oyo asopelaki biso na mabota mabiso. Tozali kopesa nzambe mokeli deja merci matondi mpo na mayema so akosala mpo na biso na mobu moye mozali koya. Po toyebi ete asili deja kolengele mapamboli ndenge na ndenge po ete asopela biso bana baye. Toko tondo ye botondi po na nini? Po ete tango nyonso ye azali ko veye, azali ko protéger, pe azali ko comble biso na maimanso to senge na yango. Du fond de notre cœur, tolingi topesa merci na maman Gisèle Wumba, na libotali ya ye, na ekipe na mobimba, pona libakuli ye. E pesa maki na biso ba oyo, tokoka ko partager na bino ba solution biblique. To partager na bino bandeko basi pe mibali ya RDC. Na chaîne na ye oyo ebiangami Diamant Noir TV. Kondima na biso ezali ete tout au long ya ane oyo ya sika na mobumu wa sika ke nzambe oyo akela likolo na se na biloko biso a continue kosopa mapamboli maye ndenge na ndenge ya kitoko likolo na bino pe likolo mabota mabino na kombo se moko ya elonga ya Yesu Kristo oyo azali mwana ya nzambe pe azali l'unique médiateur entre nzambe ya solo pe na bato. Message oyo ya bomo pe elikia tozo pesa yango na bana ya RDC. Yondeko nanga ya mobali pe ya mwasi. Pona mapamboli mayo yo moko. Pona mapamboli ya mabota mabino. Pe pona mapamboli ya RDC. Tozoko exhorter bino bolanda mae tokoloba awa boy pe bo partager na bato basusu eloko aliboso esengeli yon de commencement de combat obomba wana maele mayo ezali ko kundola ko se rappeler constamment devoir na yo awa ose devoir na yo awa ose ezali nini devoir na yo awa ose ezali ko banga nzambe mokeli pe ko bomba mibeko miayi. C'est là ce que doit faire tout homme ou toute femme. Déclaration wana ekomami na kati ya Biblia. Ekomami na Ecclésiaste chapitre 12 verset 13. Elobi nini? Écoutons la fin du discours. Crains Dieu et observe ses commandements. Cela ce que doit faire tout homme. Ezali kobanga nzambe. Kobanga nzambe awa ezate ko moni nyoko zo kima. Kobanga nzambe awa ezali ko linga ye, ko respecte ye, ko tambola eyenge bene na lilobali ya ye. Eloko ya mibale esengeli ko tia na mayele mayo pe ko salela. Esengeli ko tia nzambe mokeli au bosso, c'est-à-dire en première position. Na maema so kosala na mobumu wa sika. Na nyonso kosala, ye azala au bosso, azala numéro 1. Matthieu chapitre 6 verset 33 elobi nini? Matthieu 6 33 elobi. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Eloko ya misato esengeli oyeba po bomba na mayele mayo esengeli biso banso bana RDC to fonctionner
lokola nzoto ya moto po ekolingisa moto moko na moko to membre moko na moko ya nzoto to bengi RDC a fonctionner lokola esengeli asala pona nini po ete lingisa RDC ekende oboso bokoki ko vérifier yango ekomami na 1 Corinthiens chapitre 12 verset 18. 1 Corinthiens 12 verset 18. Et maintenant Dieu a placé chacun des membres dans le corps comme il a voulu. Corps RDC yonde komwasi yonde komobali okomaka mukanda epa nzambe te kobota makuna. Ezali nzambe mokeli nde atia yo lokola membre eteni ya nzoto RDC. Ozali na rôle na yo ko jouer rôle munene. Ozali na contribution ya na yo ko apporter po ete nzoto wana RDC ekoka kokende oboso. Bokoki pe kotanga 1 Corinthiens chapitre 1 verset 10. 1 Corinthiens chapitre 1 verset 10. Na lingi na kundolela bino ko rappeler bino que nzambe oyo yase na bana baye bango basali complot contre la RDC pe ba occuper RDC. Mbala eleka na yebisa bino ete banyoka ya mabe bakota na kati ya ndako RDC. Bazali kosuwa bana RDC pe bazali koboma bana RDC. Esengeli Congolais moko na moko, Congolaise moko na moko azwa nzete, azwa eloko akozwa. Pona nini? Po ete banyoka soit babima na ndako bazonga yosika bauti, soit banyoka bakufa. Wana ezali mosala ya moto moko na moko, membre effectif ya RDC, nzoto RDC, pona kosala yango. Na kotuna motuna ndeko masi ndeko mobali. Nani yo lingi a régner sur yo, pe a régner sur mboka na yo, RDC. Nzambe mokeli, to bato. Nani yo lingi a régner sur yo, pe sur mboka na yo RDC. Olingi nzambe mokeli, to bato. Ozali na choix. Si maya mibus, tukumo toba na mibale, 62 ans, il y a indépendance. Et là, qu'on y constaté que l'État laïque est échoué. L'État laïque est zalinine. L'État laïque est l'Ignoloba. Nzambe akwe kozana kati ya business ya batote. Na mokilo tozali na nzambe mokeli. Pe na nzambe oyase. Nzambe mokeli azali mwinda. Nzambe oyase aza molili. Tango bato balobi ke l'État laïque. Inyoloba. Balingi teke nzambe o aza mwinda azala impliqué na baffaire na bango. Solution ezali wapi? Solution ezali, disons, résultat ezali wapi? Résultat ezali ke tozali ko traîner na nzela to koma na te na terre promise na biso. Terre promise ya bana RDC ezali ke Congolais moko na moko, Congolaise moko na moko a jouir na ba ressources nyonso tout naturel o nzambe rendre disponible na mboka na biso. Solution ekozalani, solution ekozala ete tozonga epa nzambe mokeli o apesa biso mabele mana. Tozonga epa na ye, tozwa ba principe immuable, ba vérité immuable ya maloba maye po ete tokonza nango, to diriger nango mboka na biso. Solution biblique o ya kitoko pona RDC ezali kotika nzambe mokeli a régner sur biso, pe a régner sur mboka na biso. Na utakoloba nzambe mokeli yende moto apesi biso mabele wana RDC. Asala ka erreur te. Ayebaka ete bana ya RDC bako konza mboka ena. Ayebaka na ye. Alors, ye alingi teke biloko apesi biso bato mosu ba jouer nango. Ye alingi teke biso bae ya pesa biloko bina to jouer na yango. Ya za besoin na ba ressources a pesi biso te. Ya sengena nango te. Mais eloko ni tozomona ezali groupe ya bato ya muke bango nde bazo jouer na yango. Bango nde bazo sepela na yango. Peuple congolais azo bénéficier na yango te. Azo profiter
na ba ressources wana te naturel o nzambe apesa biso na tina wana ndeko mwasi ndeko mobali na kati ya motema mwa yo soko yo ozali kolinga ete mboka na biso eza libere tozonga epa nzambe mokili oyo moto moko te akoko se comparer na ye totika ye a rien sur biso pe a rien sur mboka na biso ye nzambe mokili ye nda bimisaka bana Israël na Égypte tanga bimisaka bango ye azalaki roi spirituel na bango ye me azalaki roi spirituel à Israël akambaka bango ko banana tanga bimisaka na Égypte ti na terre promise ye nda azo rien sur bango okotuna nga meme nzambe aza elimu ndenge nini azali ko kamba bana Israël oui eza question kitoko e yano pe na opeso ezali nzambe aza elimu nzambe akela likolo na sa biloko biso aza elimu azalaki ko konza azalaki ko diriger Israël par billet à travers l'ilobaliaye à travers ba prophète à travers ba juge ye pa za ko tiape ba roi alors mais tango bana Israël nzambe amemi bango ti ba komi na terre promise na mabelo apesa bango bana Israël bazalaki influencé na ba nation o ezaki ba nation pagano nation païenne o ezaki nzinga na bango bazalaki dirigé na ba roi physique bana Israël bazalaki tenté pe ba abandonner nzambe mokeli o ezaki roi na bango spirituel basengi na Samuel batie na bango roi physique décision ya bana Israël ko abandonner nzambe o ya solo ya kosenga roi physique ekutaki ba pesaki ba conséquence ya ba conséquence fâcheuse na bana Israël na tina wana biso tosali 62 ans dirigé na bato tozokende nulle part tozonga epa nzambe mokeli tozonga topuize ba principe immuable ya liloba na ye ba vérités immuables ya liloba na ye po ete tokonza nango mboka na biso yon de commence yon de komobalo ebe ke banda indépendance ti lelo bato ne bazo konza biso hein to pesi confiance na bato ba différentes administrations na mboka peuple congolais bazo profiter te na ba ressources naturelles o nzambe apesa o nzambe rendre en disponible na mboka wana te bana Congo bazo profiter nango te ba ressources wana o te kolobawa ezali ko profiter o bena petit groupe ya bato pe na bapaya bango nde bazo profiter na yango alors pona nini te tozonga epa nzambe mokeli o apesa biso mabele mana pe to utiliser ba principe immuable ya liloba na epo to kama mboka na biso lisumu nini tokosala to pona kosala lolenge lona parce que pendant 62 ans to se confier na bato to tikali kokene musika te tozali kokene nulle part. Pourquoi ne pas retourner à Dieu, revenir au seul vrai Dieu et au principe de sa parole pour gérer notre pays et cause la solution ya malamu pona mboka na biso bato bazolo ba élection mais est-ce que ba élection ya mbala eleka o esalamaka na 2001 2006 2011 2018 est-ce que ba élection nyonso est-ce que e profitaki na ba congolais rien du tout bato banso o bana ya RDC ba pona po ete bazala ba président mokolo moko te bavana na ngbende ya bokonzi bavana mokolo moko te na kiti ya bokonzi po bakonza mboka na biso bato basusu nde bato oyo bana Congo baponi te bango nde bazo kokonza Congo alors pona ba élection oyo kosama na mobu moye ya sika 2023 tozo senga na yo ndeko mwasi ndeko mobali ya RDC mokolo na mokolo soko olamuki na kati ya motema mwayo na kati ya mayele mayo pona na yo déjà lobango na ye pona yo nzambe mokeli azala roi na yo pe azala roi ya RDC lobele yango pona ye déjà po ye tango yo poni ye atalaka na motema ayebi
Congolais ban ce sika bazali o bakopona ke ye a régné sur bango pas régné sur mboka na biso ye akoyeba nombre exact na bango ye asengeli na baurne te akoyeba alors soko ye ayebi ye akopona bato o ye asi aprépara déjà po ete bakonza mboka na biso ye azalaka na retard te asila déjà koprépare bato mpo na RDC bazali prêt bato bana ye nzambe avandiki azozela peuple congolais bapona ye na kati ya mitema ya bango mokolo peuple congolais akopona ye na kati chaque congolais apone na kati ya motema mwa ye ye nzambe akodirige mboka na biso eza te ke ye nzambe akoya physiquement mpo adirige biso aza esprit okomona ye te me bato ye asi apona aprépara bango nde akotia bango na bokonzi mpo ete bakonza mboka na biso ndenge azala kosala na ntango akala azopona roi ati ye soki abebisi aponi mosusu aza kokonza bana Israel à travers bajuge ye nde azopona bango baprofete ye nde azokopona alors tokosala mpe ndenge moko na ntina wana tozopropose ete nzambe oyo akela likolo na se Dieu le créateur azala le seul et unique candidat roi ya yo ndeko mwasi ya ndeko mobali azala l'unique et seul candidat ya mboka na biso donc pona ye na kati ya mayele mayo solola na ye yebisa fungola ye motema yebisa ye ka rien sur yo a rien pe sur mboka na biso RDC pona nini esengeli tozonga epa nzambe mokeli pe totika ye a régner sur biso pona nini esengeli totika esengeli pona esengeli tozonga epa nzambe mokeli totika ye a régner sur biso ezali question oyo tozotuna ezali très important parce que nzambe oyo akela likolo na se na biloko biso ye azali solution ya kitoko mpona RDC mpe mpona peuple congolais mpo ete tolingi ke ye nzambe oyo akela likolo na se akoma juge na biso donc a exercer pouvoir judiciaire na biso tolingi ete ye nzambe oyo akela likolo na se azala législateur na biso donc pouvoir législatif na biso tolingi ete ye nzambe mokeli azala roi na biso oyo ezali pouvoir exécutif mpe tolingi ete ye nzambe mokeli azala commandant en chef de nos forces armées mai nauti oloba ekomami na Esaïe chapitre 33 verset 22 Esaïe 33 verset 22 car l'Éternel est notre juge, l'Éternel est notre législateur, l'Éternel est notre roi. C'est lui qui nous sauve. Voilà. Tolingi ya reye sur biso. Tango ya ko reye sur biso, ayebi nani akopona. Pour ba exercer pouvoir judiciaire. Ayebi ba nani o sa prépara. Pour ba exercer pouvoir législatif. Ayebi ba nani ba ye sa prépara. Pour ba exercer pouvoir exécutif. Ayebi bao ya sa déjà prépara pour ba zala na misala na musala soda to service à sécurité. Boyebi ete Moïse azalaka prêt pour na délivrer bana Israël hein? Tango azalaka na mobu tukumine 40 ans à cet âge là azaki prêt pour délivrer bana Israël. Tango akei pour délivrer bango bana Israël ba rejeter hein? Balobi na babi me yo nana tio mokonzi liko na biso Moïse akimaka akena mandion bana Israël batikala pendant 40 ans il y a pas si parce que basalaka 430 ans na boumbo na Israël. Alors tant que Moïse akena mandion sali 40 ans pendant 40 ans na baoki passe eleki bana Israël basalaka eloko moko bagangaka epai ya Nzambe. Yango wana ezali eyano na koyeba tango nini
Nzambe mokili akitaka awa ose po a délivrer bana Israël na Égypte. Tango nini Nzambe akitaka awa ose po a délivrer bana Israël na Égypte. Ezali tango bana Israël bagangaka na ndenge moko ya authentique et pas Nzambe mokili. Nde Nzambe mokili akitaki po ete a délivrer bango. Bana Israël bagangaka te to basambelelaka Jésus-Christ te. Bana Israël bakendekende epa Nzambe mokili nde bagangi to basambeleli ye. Nde ye Nzambe mokili lokola asilaki déjà ko préparer Moïse atinda Moïse o bango ba rejetaki po ete a délivrer bango. Na tina wana biso pe bana RDC to gangi nano te. Biso bana RDC to gangi nano te d'une manière authentique. Mokolo bana RDC bako ganga d'une manière authentique. C'est-à-dire tango ba okene na losambo na bango et pas Nzambe mokeli na kombo ya Jésus-Christ. Ye Nzambe wana ko intervenir. Tant que bana RDC bazo kene na prière et pas à Jésus. Et là comment ko sala matin? Ba prière, ba losambo ko ganga na biso et Seigneur to kene na et pas Nzambe mokeli na kombo ya Jésus-Christ. Et ye Nzambe mokeli a ko intervenir ndenga salaka pour bana Israël. Po ya changer kate. Ye azaka toujours ko respecter ba condition kaka. Beaucoup qu'on vérifie maintenant au Tcholobawa dans Exode chapitre 2 verset 23 à 25. Exode chapitre 2 verset 23 à 25. Puis Exode chapitre 3 verset 7 à 10. Exode 3 verset 7 à 10. Na ko informer bino que tango bana Israël ba bimi na Égypte. Moïse na Josué na bana Israël balonga ki environ 33 royaumes. Alors, pendant que longa royaume, au Sani, ils allaient tomber. Bamboka wana bazo pesa bazo tika mabelete pendant bana Israël. Bitumba, bazo kufa. Alors na lingina profiter na moment où on a ebisa na yondeko, moi c'est de komobali. Otika expression oyo ba congolais bazo utiliser. Nzambe akosala. Nzambe akosala. Nzambe akosala tango nini. Il faut autour de quoi soka le biningo Nzambe a solo akosala tango nini. Parce que Nzambe a solo asala ki pona bana Israël tango bana Israël batosaki ye batosi monoko moye bazui action et yenge bene na lo Nzambe po ete bakene ko s'approprier mabele o Nzambe mokeli apesa bango. Pendant que bazozo action bakene ko s'approprier mabele o Nzambe mokeli apesa bango. Nzambe mokeli a s'impliqué à intervenir pour livrer ba royaume nyonso wana ba ennemi na bango na maboko na bango. Ezala Josué ezala Moïse a rappelé wana bana Israël abi ba victoire nyonso bozwa ba royaume nyonso bo gagner ezali Nzambe mokeli nda pesaka bino yango. Quand ezali tango bana Israël bazwaki action pour ete ba kokisa mokano ya Nzambe pour ete ba s'approprier mabele na bango. RDC mabelo ya Nzambe apesi biso ezali biso ezali bana RDC ne bakozwa action et yenge bena liloba Nzambe po ba s'approprier nango pendant que bazozwa action Nzambe mokeli akozala wana pona délivrance ya bana RDC ezali très important koyeba eloko wana ndenge nini Nzambe oyo aza elimu akoki ko régner sur biso pas rien sur mboka na biso ndenge nini Nzambe azali elimu akoki ko régner sur biso pe ko régner sur mboka na biso et yano ezali simple soki tolingi ke Nzambe mokeli a régner sur biso et sengeli to élaborer ba loi pe constitution mboka na biso selon ba vérité immuable et le ba Nzambe pona ko éviter ba loi to constitution taillée à mesure sur mesure pardon ou eza ko protéger seulement certains individus. Nzambe mokeli ne fait pas exception de personne. Il y a la préférence, il y a respectaka toujours ma condition. Devant Nzambe oya solo, tous les membres du corps RDC sont égaux. Biso banso liboso nae, tous ali égaux. Aucun membre n'est plus important que les autres. Talanzoto non corps non physique. Membre nini eleki omba mususu na fonctionnement.
Mon côté, chaque membre a son rôle à jouer. Membre moko na moko ezali na importance nango. Na tina wana toyeba ete Nzambe mokeli azali elimu akoki ko régner sur biso, akoki ko dominer sur biso. Soki tosali ba loi na mboka na biso, tosali constitution na biso basée sur ba principe ya liloba ya ye. Tolingi ete ye Nzambe mokeli a dominé sur biso. Tolingi ete ye Nzambe mokeli a régné sur biso, pe a régné sur mboka na biso, pona bénédiction na biso moko pe pona bana na biso, to mabota ma biso. Toko suki sa intervention na biso alelo, na bolobaka ete yonde komwasi yonde komobali ya RDC. Pesa confiance na Nzambe mokeli kasi ko pesa na batote. Jérémie 17 ezolo bango, Jérémie 17 verset 5 et 7. Et le bénin, verset 5. Ainsi parle l'Éternel. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui et qui détourne son cœur de l'Éternel. Le banzambe, ezoloba ete moto a peu sa confiance na moto à laquelle a mis mabe. Il est maudit. Yo lingo za la maudit. Qu'on peut sa confiance na moto te. Ba organisation yon so za mboka wana. Ba force régionale oya Afrique de l'Est, ba ye, ONU, tout autre groupe. Ba on ba ko libérer mboka te. Libération ya RDC ezana maboko mayo yonde ko mwasi nde ko mobali ensemble avec Dieu le créateur de te ko libérer mboka. Mais pas que ozela que organisation moko quelconque ko ya to mboka moko be ko ya to bateau de bakoya te ezali yo nde ko mwasi nde ko mobali nanga elongo na Nzambe mokeli nde mboka ekozwa libération. Verset 7 l'obéni Jérémie 17. Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dans l'Éternel est l'espérance. Verset 7 il y a Jérémie 17 l'obéni que moto azo peut sa confiance dans Nzambe mokeli aza béni. Alors soko olingi kozwa mabénisi ndenge na mobu mwasika pe sa confiance dans Nzambe mokeli ko pe sa confiance na yo na batote parce que moto azali lokola mbwa o tie na boîte o katise na mai a baloki asweyo. Mais Nzambe mokeli akotika mokolo moko te ako zala toujours wana pona yo quelle que soit circonstance de la vie. Malamu pe sa confiance dans Nzambe mokeli ke na moto. Que Dieu le créateur règne désormais sur la RDC et sur le peuple congolais pour toujours jusqu'au retour de Christ et qu'il fasse pleuvoir ses bénédictions à tous égards sur vous et sur vos familles au nom qui est au-dessus de tout nom, Jésus-Christ le juste. Amen. Kobanda lelo kino Kristo kozonga. Tolingi ete Nzambe akela likolo na sabiloko biso. À répandre, to apanza, a sopa. Ma pamboli na ye, ndenge na ndenge. Likolo na yo, pe likolo liboto ya yo. Na kombo, o eza likolo ba kombo nyonso. Yesu Kristu. Amen.